Boya to embela yawe Boya to kumisa mokozi Yawe Yesu asisi Ozi na bakonzi Oh moya to embela yawe Ozaliko Lorenasi knowing God. Since last Sunday, we are talking about knowing God. Tolingitoyeba Nzambe. Hallelujah. Tolingitoyeba Nzambe. Ndenge bana yebi awa suka. Okoki koyeba te nani yo zali. Soki oyebi te nani yo ndimela. Koyeba nani yo ondimela. Ekotinda yo oyeba nani yo ozali. Hallelujah. Soki oyebi nani yo ndimela, ne okuyeba nani yo ozali. If you know who you believe in, if you know who is the object of your trust, then you can know who you are. Amen. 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 Knowing your God. Genèse chapitre 3, verset 21. Genèse chapitre 3, verset 21. L'Éternel Dieu fit à Adam et à sa femme des habits de peau et il les en revêtit. Amen. Amen. L'Éternel Dieu fit à Adam et à sa femme Ève des habits de peau et il les en revêtit. Dans le temps là, livre à Genèse, nous allons comprendre les dieux créateurs. Nous avons besoin de colonasé. Nous avons besoin de loba peni eloko salemi. Nous avons besoin de benga na existence. Eloko ezalaki ko exister. Nous avons besoin de créer l'homme à notre image et à notre ressemblance. Livre à Genèse, na début ezali ko la kisabiso qui est le créateur. Who is the creator of everything that we see? The book is telling us that God is at the origin. God is the beginning of everything. Livre à Genèse ezali côté à biso koyeba nzambe malamu. Koyeba azali nani pe koyeba biso tozali nani. Alléluia. Amen. Mais na kotanga na Genèse chapitre 3 verset 21 ezali résumé ya chute de l'homme. Mutu oyo nzamba lingaki. Mutu oyo nzamba keyaki à son image et à sa ressemblance. Mutu oyo nzamba azalaki na prêt malamu mpona ye. Mutu oyo nzamba apesaki autorité. Finalement, puisque ayebaki nzambe na ye malamu te, aye kosala masumu. Et asali lisumu akabwani na nzambe. Akabwani na oyo nyonso nzamba asalaki. Et ayoki nzamba azali koya, la Bible dit Adam et Ève bakendeki kobombana. Bakendeki kobombana po bayokaki ngongo ya nzambe. Tala mutu oyo bamesalaki kosolola na ye, me bakomi kokima ye mpona mabe basali. Mais Ève bakimi nzambe, nzambe akendeki koluka bango. La première des choses tozali koyekola na livre ya Genèse ete nzambe na biso alukaka baoyo ya ye. Bolingo ya nzambe mpona biso eza na frontière te. Whatever happened between you and God, you can be sure about one thing: God will always come after you. Amen. God will always make sure that He can have a second chance to talk to you, to do things with you. Et okomona ete Adana Ève basumuki, mais nzambe akekoluka bango. Tozomona la première des choses faut toyeba pa nzambe. Ezali yote mutolukaki nzambe, mais nzambe mutalukaki. Amen. Bien-aimés, nous devons savoir que Dieu est celui qui nous a aimés les premiers. Nous devons savoir que Dieu t'avait connu avant que tu sois dans le sein de ta mère. Avant que tu sois dans le ventre de ta mère, Dieu te connaissait. Dieu connaissait Adam et Ève. Et puisque Adam et Ève n'étaient pas à l'endroit où Dieu les attendait, Dieu est allé les chercher. Amen. Amen. Donc la première des choses, il faut qu'on y ait et Paul le dit, qu'est-ce qui nous séparera de l'amour du Seigneur? En tant que banane Nzambe, tu peux traverser des moments où tu es faible dans la foi. Tu peux traverser des moments où tu as commis des erreurs. Tu peux traverser des moments où tu as fait des choses
que les gens n'acceptent pas les choses pour lesquelles les gens te reprochent. Mais je veux que tu saches une chose. Peu importe ce qu'il y a commis, Nzambe akoyeba kolukayo. Peu importe le niveau yo okiti, Nzambe loboko na ezali mokusete pour aya esikayo ezali. Koyeba ete Nzambe abwaka kama oyo ya yete. Et kopesa yo courage kotelema. Et kopesa yo courage kolanda pour koyeba ete Nzambe azali sima ya ba oyo ya yi. Amen. Mais ntango Nzambe alukaki bango, when the men, when Nzambe amoni bango a posé bango ba question. A dit bango pourquoi vous salaki boy. Mais eloko moko ya malamu ezali na suka na nyonso. Alléluia. Na suka na nyonso. Nzambe apesi réponse na problème oyo Adam na Ève bakimelaki. Alléluia. Nzambe atunaki Adam et Ève. Pona nini bokimi? Adam et Ève balobaki tokimi po tozali nu. Tozali na bilamba te. C'est pourquoi tokimi. Yango Nzambe atunaki bango nani ayebisi bino ke bozala bilamba te. Donc la chose qui a fait que Adam et Ève c'était la nudité. C'est la nudité qui a amené Adam et Ève loin de la face de Dieu. Et elle nous a aillé. La chose que Dieu fait la première, Esaïe a coupé sa réponse, na eloko oyo et kimisaki bango pene na Nzambe. Ni ne kimisaki bango, c'était la nudité. Et quand Dieu vient à couvrir l'nudité dans bango, mais comment Dieu couvre leur nudité, c'est ce qui nous intéresse cet après-midi. Neni Nzambe azali ko couvrir nudité à Adam et Ève. Nzambe a couvrir nudité à Adam et Ève na nzela ya koboma nyama. Alléluia. Na nzela ya koboma nyama. Dieu a dit le jour où vous mangerez le fruit, vous allez mourir. Le jour où vous toucherez à l'arbre de la connaissance du bien et du mal, vous allez mourir. Mais comment a été le jour où Adam et Ève, babuki bobeko ya Nzambe, basali mabe, au lieu que bango bakufa, nyama akufi nesika na bango. Alléluia. Au lieu que bango bakufa, nyama akufi nesika na bango. Et nyama akufi nesika na bango, pourquoi? Pour que après sa solution, na problème de bazalaki na bango. Quel était le problème? C'est le problème de la nudité. Première chose, le problème de la nudité. Deuxième chose, c'était le problème du péché. Et Nzambe a bomi nyama pour deux choses. À couvrir l'unité dans bango. Et puis, liwa ya lobaki bango bakokufa. Nyama wana kufi nesika na bango. C'est pourquoi dans mon kili oyo, la première créature de Dieu qui est morte, ezalaki nyama wana. Quand la mort est venue, la première des choses à mourir, c'était l'animal qui est mort dans le jardin d'Éden. Et c'est à cause de cet animal que Adam et Ève bakomaki couvert. C'est à cause de cet animal que Adam et Ève soni oyo ezalaki likolo na bango elongwaki. C'est à cause de cet animal que Adam et Ève bakokaki susu ko reprendre vie na bango. Un animal est mort à leur place. Et cet animal qui est mort à leur place les a donné le droit de recommencer encore. Au lieu de vivre, mais cet animal les a donné la place. C'est alors que Adam et Ève a bimi, va continuer sikoyo. Au lieu de lata makasa, mais va continuer sikoyo lata, va bilamba ya mapo ya nya. Nzamba la kisaki bango que dans le futur, oyo ndenge lokoki ko se confie. Vous voyez qu'on a plus tard, ils mangent oyo ezali na sima ya nyama oyo. Mais la Bible dit que quand Dieu les a revêtus, il y a peau d'agneau, il y a peau d'animal plutôt. Après nous avons fait ça qui va nous promesse. Aïe, si maman était moko akokota makati na bino, yé ako écraser tête ya serpent, yé ako yeba ko affranchir bino, yé ako yeba ko zala, oyo ako ma réconciliation. Mais le problème de l'unité, Adam et Ève, bazali siko ko découvrir Nzambe. Liboso ba yeba ki Nzambe malamu te. Mais na sima na bango ko bunga, ba yebi ete Nzambe amona kanyusu.
Bien que bakendeki kobomana, mais nzambe akoki komona bango. Na nsima na bango komona na nzambe, bakomprendre ke nzambe azali nzambe oyo akufaka baerreur ya bato. Na nsima na bango baye kodécouvrir ke nzambe azali capable ya kopesa bino deuxième chance, ya kobénir bino mpe ya kobema bino mosika. C'est là où nous voulons être un peuple qui connaît Dieu. Nous voulons être un peuple qui connaît les dieux qu'il sert, qui connaît les dieux que nous chantons, les dieux que nous lisons dans la Bible, les dieux pour qui nous vivons, nous voulons les connaître. Mais, au Koyeba Nzambe était sans la révélation. Amen. Nalingina souligner que the only one way you can know God is by God making himself available to you. Dieu se révèle. It's only by revelation that you can know God. C'est seulement par la révélation qu'on peut connaître Dieu. Révélation ezali nzambe azali ko disclose, azali ko yebisa batu ye azali na. Bien aimé, is very, very capital. The only one way we can know God is by receiving a revelation from God. Nzambe ne akopesa biso révélation pour toyeba oyo ya azali. Soki révélation ezate toyeba nzambe. Mais révélation ya nzambe ezali kaka pour na bana. Alléluia. Amen. Is very capital. Na koyeba ete pour que nzambe se révèle de par yo, il faut oser la relation. Amen. Ce qui oser la relation na nzambe te, nzambe va se révéler de par yo. Ce qui oyebi nzambe te, mingi c'est plus que il n'y a pas une relation avec toi. Ce qui nzambe a kende qui est pas à Adam et Ève, c'est plus qu'il y avait une relation, c'est lui qui les a créés. C'est lui qui les a mis là où ils avaient. C'est pourquoi nous avons un kakibango. C'est pourquoi la première des choses que nous avons là est Zali pour avoir révélation et Nzambe. Pour avoir révélation et Nzambe, il faut oser la moi Nzambe. Pour avoir révélation, il faut oser Nzambe. C'est-à-dire, when we say that we have to know God, the only one way to know God is to be a child of God. To belong to God, to become part of God's family, then you can know God. Amen. If you don't belong to God, if you are not part of His family, there is no way you can know Him. Alléluia. Il y a une différence qu'aux la créature Nzambe peut qu'aux la moi Nzambe. I came today to tell you about the right to become a child of God. The right to become the child of God. Knowing that the Almighty God, the creator of everything, the one who is above everything, is your Father. We can become child of God. Being a child of God doesn't mean attending the church service. Being a child of God is not because you were born from a Christian family. That's the difference between being a Muslim and being a Christian. When you are a Muslim, all you have to do is to have a father and a mother who are Muslim. But when you come to being a Christian, being a born-again Christian, it's not about your dad, it's not about your mom, but it's about yourself having a relationship with God. Amen. Amen. Yo, ozala mwana Nzambe. Yo, okoma mwana Nzambe. It's easy to believe that my children are Christian. It's easy to say that, but it's not the truth. The truth is that if my children want to become the child of God, there is only one way they can do it. Is by giving themselves to Jesus. Yes. Receiving Jesus as the Savior, the King and the Lord for their life. Puisque mingi tomonaka on dirait na ndako na biso ba biso kama chrétien. Il faudrait pas que unique azar païen. Il faudrait pas que trôner azar païen. Il faudrait pas être precious azar païen. Il faudrait pas que look azar païen. Then we have to pray and make sure that when they go in, bakoye ba Nzambe. Erreur to sala mingi, to zo ke na ba na l'église and we
believe that Mazaba Krisha. No. The Bible said, Lakisa mwana nzela erasamukie. Lead the child in the good way. And when he will grow up, he will remember the way of the Lord. All we have to do is to make sure that we're taking them to our prayer service. We're taking them where we're worshiping. We're taking them day after day to church service. Why? We are preparing them. Hallelujah. This is why I'm telling the young people who are here, the God of your parent, the God of your parent can become your God. How? By yourself giving your life to Jesus Christ. Jean chapitre 1er, verset 10 à 13. In order to know God, you have to be a child of God. Alléluia. Jean 10, Jean 1er verset 10. Elle était dans le monde, et le monde a été fait par elle. Et le monde ne l'a point connue. Elle est venue chez les siens, et les siens ne l'ont point reçue. Mais à tous ceux qui l'ont reçue, à ceux qui croient en son nom, elle a donné le pouvoir de devenir enfants de Dieu. Amen. Lesquels sont nés, non du sang, ni de la volonté de la chair, ni de la volonté de l'homme, mais de Dieu. Amen. Hallelujah. We're talking about being a born again. Kokoma mwana ya nzambe. Balobi, babotami na makila te, babotami na nzoto te, me babotami na molimo na nzambe. This is the first step to make sure que Osaïa na yebi batu ebele bateli ke église chaque fois service des amis mais bazamba na nzambe. Il faut osala sûr que ozamo na nzambe. You have to be sure that I'm a child of God. I'm a child of God. And in order to be a child of God, there are things that you have to do. Being a child of God. If you want to know God, the first thing to do is to become a child of God. Hallelujah. To become a child of God. And if you become a child of God, what I mean? It means that God is becoming your father. Okomi mwana ya nzambe, nzambe akomi tata na yo. Christ, we can go back in the beginning. John 1:10. Please. Bible dit, elle était dans le monde. He was Azaraki Namoki. The Bible is that when they say elle, it means Jesus. The Word of God that became flesh. He came on earth. He was in the world. Et Bible dit, le monde a été fait par elle. He was the creator of the world. But when he came, but Maïeva Kiteke is Azaraki. Bible dit, elle était venue chez les siens. He came to his own people. But his own people didn't receive him. They rejected him. It means there is a way we can reject God. Yes. By our behavior, na ndenge tozo vivre, na ndenge tozo sala makambo, tokoki ko rejeter Nzambe. Mais à tous ceux qui l'ont reçu. À tous ceux qui l'ont reçu. À tous ceux qui l'ont reçu. The first thing, you have to receive the word of God. Yes. The first way, the first thing to do to become
become a child of God, you have to receive the word of God. You have to open your heart. Say, Lord, I want to receive. Yes. Mais à tous ceux qui l'ont reçu, the first thing is to receive. Et l'homme a dit, et l'autre a dit, parler. You have to believe in his name. Amen. Il y a des morceaux au Yami, you receive it. The second thing, au croire na kombo na ye, on dit, you believe in his name. Alléluia. De croire en son nom, c'est alors que tu peux recevoir le pouvoir de devenir enfant. Donc, moi, na nzambe, bakoma kaya ngoka kana nzela oyo. Na nzela ya koyamba maloba na nzambe, na nzela ya kokroire na kombo ya Yesu, nde okomi mwana ya nzambe. Et tozolobela yango, it can seem like it's the basic thing. Yes, ekozala eloko ya mokie, but this is everything. Nyonso ebandi awa, koyamba maloba na nzambe, pe koyindimela Yesu kombo na ye, lokola mokonzi pe mobiki. Nde ozwi pouvoir ya kokoma mwana na nzambe. Then you can receive the right. Na nde balobi, they've received the right to become child of God. Alléluia. Ils ont reçu la parole, ils ont crié au nom de Jésus et on les a donné le pouvoir de devenir enfants de Dieu. Et l'unique que everybody that attend a service, et l'unique que a savoir en ensemble. Au côté on na yo na église Sunday after Sunday, mais et l'unique que savoir ensemble. Paul, you are a born again Christian. You have to receive the word of God. You have to believe in the name of Jesus. Then you can receive the right to become a child of God. On dimeli maloba na ye, otie elikia epai na Yesu, na sima ozibo konzi ya kokoma mwana nasa. Hallelujah. Amen. This is the first step. There is no way you can know God if you don't belong to God's family. So those are like family and Zambete, Okoyeba and Zambeti. Okoyeba and Zambeti. Pogo Yeba and Zambe for Okoma Mwana. Hallelujah. For Okoma Mwana. So you're coming Mwana and Zambe, ne Okoyeba and Zambe. Mbalibele tulikisema batu ayebi nzambe te. Me akoyeba nzambe ndenge ni po aza mwana nzambe te. Po oyeba nzambe foza la mwana na ye. Foza la mwana na ye. Alléluia. Mais l'autre ça bien. Balobi il les a donné le pouvoir. Yes. Il les a donné le pouvoir de devenir enfants. I came today to tell you one thing. The most ever thing you need above everything is to be a child of God. Yes. Et le comment il y a besoin de corona nion sonam et ça koyeba etoza mona nza. Koyeba ete moya kelaki ni corona se. Koyeba ete moya bimisaka moi. Koyeba ete moya kelaki mai. Koyeba ete moya bimisaka banzete. Koyeba ete mutu akela nyonso wana azolinga yo koma mwana. Amen. Nzambe azolinga yo okoma mwana. Dream ya Nzambe eza yo okoma mwana. Yes. God has given us a way to become his children. Amen. Eza la différence oza la créature ya Nzambe na oza la mwana ya Nzambe. There is a difference between being a child of God and a creator of God. God is the creator of everything. He's the one who made everything. But it doesn't mean that because you were created by God, koza mwana nzambe. Elingi koloba teke soli po nzamba kelayo, oza mwana na yendo. Po okoma mwana na ye, you receive the word of God, you believe in the name of Jesus, then you become the child of God. Amen.
soki oza mwana nzambe te oza mwana ya nani? Hallelujah. If God is not your father, then who is your father? Is the evil one. So oza mwana nzambe te oza mwana Satan. We do have two families. Family abana ya nzambe na family abana Satan. If God is not your father, it means the devil is your father. But you have to know one thing. If the devil is your father, it's leading you to destruction. So the devil is going to destroy your life. Why? Pour Yesu alobi il est le voleur. Yesu alobi il est le meurtrier. So qui nzamba zakatana yo. Nzambe akubako. Mais so qui Satan bazakatana yo is going to destroy your life. The best ever decision you can make is to become a child of God. Yes. You can do it when you're young, you can do it when you're old, but you have to make sure that you do it at the right time before it's too late. Kozala mwana nzambe. Kozala mwana nzambe. Koyeba ete nzambe moya kelaki likolo na se azatata. Bien aimé, la meilleure des choses, le meilleur privilège, meilleur prévention à vie, et ça koyeba ete ozamwana. Koyeba ete oyo azalaki azali pe akozala yebe azalaka na ye koyebi so eloko moko kozala mwana na nzambe eza le meilleur privilège de l'homme. Koyeba ete nzambe azali tata na yo. The word father is full of meaning. Papa eza na signification ebele. Papa elingi kolakisa origine na yo. Yes. Where you come from. Papa elingi kolakisa mutu oyo atinda yo na mutu. Papa elingi kolakisa oyo azali na charge na yo. Papa alingi kolakisa oyo aza responsable ya vie na yo. Papa alingi koloba the one who is in control of your life. The great ever blessing okozala nango is to be a child of God. Koizala mwana na nzambe is above everything you can have. Koyeba ete God is your father. If God is your father, it means that everything that was created by God belongs to one Isaiah. Hallelujah. Being a child of God. Malipele toyeba kate tozana. I'm glad for the last song. I know who I am. Yes. Na yebi na zana. Na yeko yebi so na poko ya lelo. Soki oza mwana ya nzambe. You do have everything. Kozala mwana ya nzambe. Ezali nyonso oyo tokokiko. Nzambe alala kate. Nzambe animba kate. Nzambe abosana kate. Nzambe abuaka kate. Ba oyo bazali ya ye. Soki oza mwana na nzambe, vida yo ezala maboko. Yes. Problème toza nango ebele tobosanaka who we are. Tala vie na yo ndenge ezali kokende. Moko koma komona ondire vie na yo edepandaka na yo. Moko omonaka ondire oza accident. Moko omonaka ondire obotama par hasard. Moko peut-être na famille na bino obotama par hasard. Mais ce n'est pas par hasard que okoma mwana nzambe. You have to keep that in your mind. Que oza mwana nzambe. Bien aimé kozala mwana na nzambe ezali avantage monene. Yes. Kozala mwana na nzambe ezali eloko elekinyo. Bible lobi koloba il les a donné le pouvoir de devenir enfants de Dieu. Yes. Apesi bango power bakoma bana na ye. Apesi bango white bakoma bana na ye. Et ozali mwana ya nzambe nzamba azala fina yo na maboko. Amen. Amen. Na ye ko rappeler yo que oza mwana nzambe. Na ye ko rappeler yo que soki oyamba Yesu na bomoi na yo oza mwana nzambe. This is the first step oyo komema yo oyeba nzambe. Bible lobi mon père et ma mère m'abandonneront, mais Dieu ne m'abandonnera pas. Tata oyo aboti yo na mokili na mama oyo aboti yo bakoki kobosana yo mais nzambe akobosana.
Pour la nuit, on commence comme tout là. Est-ce que vie n'a pas un sens? Est-ce que eux ils ont comme la est normal? Est-ce que eux ils ont ça les normal? Et pour qu'ils soient normal ou pas, mais aux amours dans l'ensemble, nous avons yébi que aux amours. Alléluia. Nous avons yébi que aux amours. Et l'autre nini, ils ont les isaïos dans la finale. Et l'autre nini, ils ont troublé. Et l'autre nini, comment qu'on parle d'Isaïo? Nzambe azali tata. Nzambe azali tata. Alléluia. Et ça, nous avons dit que Nzambe azali tata na kobanga loko. Moi, Nzambe okotambola na kobanga te. Mokili oyo ezali ya Nzambe. Et tant que ozali kati na mokili oyo, ozali na kati ya mokili ya tata. Moi, Nzambe faut azala na assurance. Moi, Nzambe faut azala na garantie. Moi, Nzambe faut azala na koyeba ete naza mwana Nzambe. Je ne suis pas n'importe qui. Na cause de la nazo salate, mais na sa mwana Nzambe. Na cause de la nasane mwana iloko wana te, mais na sa mwana Nzambe. Na cause de la konye mwana te, mais na sa mwana Nzambe. Na sa mwana ya Nzambe. Nzambe azata. To the young people, I'm telling you, you can love your dad, you can love your mom, but one day, they have to leave you. They will leave you. How? I'm not talking about death, but when you grow up, you have to find your own way. Il faut aucun day. But wherever you go, God will be with you. Et là, comme la mozali, les apôtres à moi dans Nzambe. This is the first thing, the basic thing, qu'on y va été dans sa moine à Nzambe. Nzambe azatata. Nzambe vinanga ezala maboko. The one thing oyo ezalaki ya makasi entre Israël na ba mboka mususu ezali eloko oyo de Israël ezalaki nation oyo Nzambe aponaki. Bazalaki kutubana ya Nzambe te, mais Nzambe aponaki bango nation na ye. Mais yo ozali mwana ya Nzambe. Ozali mwana ya Nzambe. Na ye koyebisa yo ke kozala mwana ya Nzambe eza nyonso. You have to know who you are. I know who I am. I know who I am. Kozala mwana ya Nzambe. Eloko moko ekolongola yango eza te. Eloko moko ekochange yango eza te. Eloko moko ekodétruire yango eza te. Kozala mwana ya Nzambe is the best thing ever. Amen. Malembele to welelaka. I want to be a pastor. I want to be a prophet. I want to be whoever I want to be. It's less than being a child of God. Yes. It's less than being a child of God. Et ça, on dirait dans Mboka Oyo, tous les premiers ministres, tous les ministres, tous les belé. Between being a child of the queen and being a prime minister, the prime minister is there for 5 years, but a child of the queen is for life. If there is one thing, Oyo is changeant finanga, is that I'm not like everybody. I'm a child of God. Nazane di batu nyosote, nazama mwana ya Nzambe. Koyiba ete eza mwana ya Nzambe, epesa na kimya na motema. Koyiba ete eza mwana ya Nzambe, epesa na confiance. Eloko nyonso ezosalema na vie, tata na yo aza capable ya kochange. Eloko nyonso ezosalema na vie na yo, papa na yo aza capable ya kochange. Soki oza malade, papa na yo akobikisa yo. Soki ozaki eloko akolia, papa na yo akopouvoir. Soki ozaki eloko te, papa na yo akosala. Being a child of God, this is the foundation of everything. My life is built on one reality. I'm a child of God. That's how I'm one Nzambe. I may find myself in a place where there is not much to have, but I've got my Father who is more than everything. Mwana wewe wamengi na Bible, the prodigal son, la femme prodigue. Na mama moko azalaki musika ya ndaku na bango. Na mama moko akomaki kolia na bangulu.
Na moment moko abebisaki mbongo. Na moment nyonso azalaki nango ebungaki. Ba Bible elobi ete when it came to himself. Akanisaki azali nani. Alobi na kotelema na okende na ndako ya tata. I will go back to my father's house. Now, because I know that I belong to my father. Bien aimé, because I am one in Zambie, et ça dit avantage. Tout le monde a un mot qui a mon côté, mais tous ont la conscience et le pouvoir. Tata na yo, azali na nyo sur la moko. Yes. Why are you crying about? Why are you afraid of? Et là, on dit les autres qui disent ça yo, nzamba azali tata na yo. Nzamba azali tata. Soki ezali na eloko oyo esalaki makasi ya Yesu na mokili aza koloba toujours mon père. Yesu aza koloba toujours tata moto atinginga. Yesu aza koloba ete tata moto aza na nyonso yango epesaki ye makasi. Ake liboso ya tombo ya Lazare alobi père, je sais que tu m'exauces. Oh yes. We have to keep relation na biso na Nzambe. Kozala mwana na Nzambe is best than everything. Kozala mwana na Nzambe. Kozala mwana na Nzambe eleki nyonso mokili ekoyokopesa. What I'm telling you are not empty words. They are life by being a child of God. Kozala mwana ya Nzambe. Nzambe aza tata na nga. Nzambe mutaza responsable na nga. Nzambe mutaza na charge ya vie na nga. Nzambe mutaza na nyonso ya nga na maboko na ye. Nazali mwana ya Nzambe. Nazali mwana ya Nzambe. Baoyo nyonso bandimela ye. Baoyo nyonso bayamba maloba na ye. Apesa bango pouvoir ya kokoma mwana na Nzambe. What a privilege to know that God is my Father. Et to ba Nzambe za tata. Et moi to comprendre ngo malamu te pour la mokili ba papa ba farceur baza ebele. It's sometimes quite hard to understand what is the meaning of the word father because many fathers are not responsible. But God as a father is above all the fathers. Nzambe ne azatata ya solo. Nzambe ne akopesa yo consolation ya solo. Nzambe ne akochanger nyonso pona yo. Nzambe azatata ya solo. Nzambe alobi jusqu'à votre vieillesse, je vous prendrai en charge. Nzambe alobi timo komuna ngai na kozalaka na tata na oyeba kozwa bino en charge. Est-ce que yo yebi ke ezala moto azwaka yo en charge? Est-ce que yo yebi ke charge ya vie na yo ezala maboko? Est-ce que yo yebi ke moto moko abakelaka bongo na yo? Nzambe aza tata. Nzambe aza tata. When we're talking about knowing God, the first thing you have to be sure about is to make sure that you are a child of God. Yes. Et tozonomela ko yeba Nzambe eloko elimoso eza malamu. Est-ce que oza mwana Nzambe wana? Soki oza mwana Nzambe eza étape ya liboso ya koyeba Nzambe. Alléluia. Na mboka oyo biso nyonso tokoloba the queen is the head of our state. We belong to him. Baba tubayebi ye malamu eza bana na ye. Amen. Batu bayebi queen malamu eza bana. Nazali tata. Et la même Samuel était bana. Bazala toujours laissé pour pousser la place tata la bango. Moi na nyonso bayebi si eloko na école. Yaka na eloko tel. Eloko liboso okende pa tata. Moi na nyonso oyo aza na ndako. Ayebi ke papa aza na ndako. Mwana wana azalaka na sécurité. Being a child of God. Elingi koloba nini? Elingi koloba ete okoyi kokota na chambre ya Nzambe. Alléluia. Okoyi kokota na chambre ya Nzambe. Elingi koloba ete Nzambe akomi kozala occupé, mais yo oza na besoin ya invitation te. Yango wana en tant que bana na Nzambe, il faut comprendre que biso na Nzambe intermédiaire azati. Naza pasteur na bino, I have to pray for you. So was that a problem? You can come and tell me, Pastor, pray for me. I will do it. But the best ever I want you to know is that yourself, Nzambe, okoyiko lukaye omomi. Nzambe okoyiko lukaye pe oyebiye. Na ndaku nazala bana ebele. Nazala mwana na ngai ya liboso ya mukolo, nazala mwana na ngai ya suka. Mwana na ngai ya suka pase na ngai eloko, azala besoin koleka liboe
epai ya mwana na ngai ya mokolo te bango nyonso baza ndenge moko eza très important koyeba koza mwana nzambe. You have to keep that in your mind wherever you go. Zala na motema na yo na eloko oyo ke naza mwana ya nzambe, naza mwana ya nzambe. Oyebi toza biso nyonso ndenge moko te na mokili, toza ndenge moko te. Sometimes life can be confusing. Sometimes life can be challenging. But you have to know that God is your Father. Na mapasi ya mokili, na challenge ya mokili, na mikakato na mokili, keep na motema na yo ke yo na batu mususu bo ndenge moko te. Yo za mwana nzambe. Yo za mwana nzambe. Likambo oyo ezwi yo, ezwi nzambe. Nazali papa, nakolala jamais soki mwana na nga azokosola next birthday. Alléluia. Nakolala jamais soki mwana na nga azokosola. Nakolala jamais soki mwana na nga aza hôpital. Nakolala jamais soki mwana na nga azali. Yango nzambe alobi soki batata yo ya mabe bali kopesa biloko malamu mpo abana na bango boni nzambe akopesa te epai ya bango. Ndenge nini yo omona te ozala na problème nzambe aza na kimia. Donc ozomona ndire nzambe aza tata afarceur. Non, soki oza na problème nzambe aza concern. Soki oza na likambo nzambe aza na problème wana. God is with you. Et donc ezoboma biso oyo Osée 4:6 alobi mon peuple est détruit parce qu'il lui manque la connaissance. Alléluia. Zala na connaissance ya nzambe na yo. Yeba ete nzambe aza tata na yo. Mpona nini ozali kobanga liboso ya badesizio ya bato mokili? Mpona nini ozali kobanga liboso ya maladi? Mpona nini ozali kobanga? You have to keep in your mind ke nzambe aza tata na yo. Nzambe aza tata na yo. Oyo ezwi yo nzambe aza kokuba na yango. Ekoyeba nyonso eza ete tozala tata oyo aza capable ya kosala nyonso. God can do everything. Nzambe aza tata na biso. Keep that in your mind. Walk with it. Keep it in your mind. Wherever you go, yeba ete oza mwana nzambe. Oza mwana nzambe. The one difference between Joseph and the other people that were in Egypt, nzambe Joseph azalaki na nation ya nzambe. Joseph azalaki kutu mwana nzambe te. Mais tata na ye azalaki na alliance na nzambe. Ebongo yo mutoza mwana nzambe. Nzambe alobi vi na yo eza na maboko na nga. Nzambe alobi na kokosa na yo te. We have to keep that in our mind. Ke nzambe aza tata na biso. Yes. Very, very capital. Oyeba ke nzambe aza tata na yo. Yeba yango. Yeba yango. Yango soki ozo prier. Yesu alobi, quand vous priez, dites notre Père qui est aux cieux. When you pray, this is how you should pray. Our Father who is in heaven. Oyo ndenge foko bondela. Tata na biso oyo aza na likolo. Nazo pray onko na nga te. Nazo pray auntie na nga te. Nazo pray onko te. Nazo pray tata na biso aza na likolo. Soki bozo prier oloba tata na biso. Na ye koye biso na après-midi ya lelo ko keep eloko moko na mind, knowing that you are a child of God. Yango nde ememaka vi ya moto liboso. Yango nde echangeaka makanisi. Yango nde echangeaka conception. Yango nde echangeaka baide ya vi. Koyeba ete ngai naza mwana ya nzambe. Alléluia. Nazali mwana ya nzambe. Tozana bana na ndako. Soki mwana moko akoti nanu na ndako te, okoyeba ke mwana wana akomi te. Soki azali banda okopema oyeba zawa. Okoluka oyeba mwana wana azawa. Yeba ete chaque jour nzambe ayebaka place yo ozali. Soki ozongi na ndako te, nzambe oloba azawa. Soki okoti nanu te, nzambe ozala azawa. Yango Yesu alobi na ndako ya tata bisika eza ebele. Yes, alobi na ndako ya tata na kebo misera bino esika. Oyebi, sometime in life we do share bedroom. Our children are sharing bedroom. Mais na ndako ya tata, you don't have to share your bedroom with someone else. You don't have to share. Why? Because there is a bedroom meant only for you. Eza na bedroom ezaka kapona yo.
Nzambe azana yo na motema na yo. Na famille bana bakozala ebele, mais behind every child there is a story. Nzambe azana yo na motema. Na ningi ogarde eloko wana na motema na yo koyeba eto za mwana ya Nzambe. Et comme oza mwana ya Nzambe, vivre lokola mwana ya Nzambe. Na motema na yo yeba koza mwana ya Nzambe. En tant que mwana ya Nzambe, na kobanga eloko te, naza na assurance ya vie na nga, naza na garantie ya vie na nga, naza na mutu aza na charge ya vie na nga, na kobanga eloko te. I'm not left alone. My Father is always with me. Yango namoni jamais mutu mokili akoki komonela nga. Jamais mutu mokili akoki kointimide nga. Jamais mutu mokili akoloba soki nga te vino ebeli. Vie na nga elepandaka na bato mokili te, mais vie na nga elepandaka na Nzambe oyo azali kozala mwana ya Nzambe. Hallelujah. Eza koleka nyonso. Being a child of God. For our young people who are here, I want you to know that you can become a child of God. It doesn't matter how old are you. You can be very young. You can be 5. You can be 6. You can be 7. But you can say, I want to be a child of God. What to do? If you receive the word of God as I'm preaching here, if you believe in the name of Jesus, if you say, yes, Jesus, come and be my King and my Savior, you will receive the right to become a child of God. Amen. And I can tell you, is the warranty of everything, being a child of God. Belonging to the family of God. Jesus being your elder brother is what we want. Because hallelujah. Amen. We want to be the children of God. Yes. I know that I'm a child of God. I know that. Not because of my mom and my dad, but because there is one day that you see that you have to see but the first thing afana yeba Nzambe fona koma mwana Nzambe. Nazala oyo azala famille na ye, nazala oyo azala pembeni na ye, nazala oyo azala makila na ye, nazala oyo azala kombo na ye, nazala oyo azala vanda na ndako na ye. Yango David alobi j'habiterai toute ma vie dans la maison de Dieu. Pour la mwana na ye, amen. Amen. As you go in, keep one thing in your mind. You are a child of God. Yes. Nyonso ekokomela yo. Oyebi Satan abundisa biso lelo komoko. Satan ayaki epai ya Yesu. Question ya liboso atuna lobi soki oza mwana ya Nzambe. Soki oza mwana ya Nzambe, senga ete boye na boye. Soki malade ezali koya, malade elingi koyebisa yo soki oza mwana na Nzambe. Mais yo en tant que mwana ya Nzambe, don't give up. Alléluia. So keep in your mind, you are a child of God. Amen. When you go to work, even people you're working with, but you there is a difference between you and other young people. Why? Because you are a child of God. Amen.